Alléluia, bana na nzambe. To pamboli lisusu nzambe na papa na biso erego aidin. Nzambe malamu oya bateli biso kati na posi mobimba. Pe amoni biso mokola lomingo kati na kimia comme nezo lokumo yawe. Tolingi toyoka liloba na yo na tango oyo. Toko tanga mbala moko pour ko gagner temps. Mokanda ya 2 Samuel chapitre 1. Matin na biso ezali de verset 1 jusqu'à verset nango 16. Mais tokotanga kobanda na verset 5 pour gagner temps. Totangi na kombo na Yesu. David dit au jeune homme qui lui apportait ces nouvelles: comment sais-tu que Saoul et Jonathan, son fils, sont morts? Et le jeune homme qui lui apportait ces nouvelles répondit: je me trouvais sur la montagne de Gilboa, et voici Saoul s'appuyait sur sa lance, et voici les chars et les cavaliers étaient près de l'atteindre. S'étant retourné, il m'aperçut et m'appela. Je dis: me voici. Et il me dit: qui es-tu? Je lui répondis: je suis Amalécite. Et il dit: approche donc et donne-moi la mort, car je suis pris de vertige, quoique encore plein de vie. Je m'approchai de lui et je lui donnai la mort, sachant bien qu'il ne survivrait pas à sa défaite. J'ai enlevé les diadèmes qui étaient sur sa tête et les bracelets qu'il avait au bras, et je les apporte ici à mon Seigneur. Verset 14, David lui dit: comment n'as-tu pas craint de porter la main sur l'oeil de l'Éternel et de lui donner la mort? Et David appela l'un de ses gens et dit: approche et tue-le. Cet homme frappa l'Amalécite qui mourut. Bien-aimé Katnakolo, awa totanka à quelques versets, mais yon andako okotanga kobanda verset 1 jusqu'à verset 16. Awa Bible eza koloba na biso, thème na biso ezali: comment les héros sont-ils tombés? Moto nyonso oyo ayebi histoire biblique okoyeba ke Saulo abandaki kolinga David te, pe abandaki koluka ba moyen nyonso ya koboma David, pe David abandaki kokima ye. Bato nyonso bayebaki ke Saulo azali ennemi ya David. Israel mobimba eyebaki likambo wana. Sikoyo mokolo moko Saoul akena bitumba contre ba Philistin, azwaki liwa elongo na bana na nyonso. David pe awutaki na bitumba na Amalécite, azana Chiklag, azako pema, amoni kaka elenge moko azako ya mbango, pe elenge wana ayiko pena makolo na David. Apesi esango ndenge bitumba ezalaki, pe ndenge Saulo azwaki masasi, pe Saulo abengi ye aya kopesa ye liwa, apusa ye asanforce contre épée na ye pote akufa po azwaki bapota akoki kobika te. Aboyaki ete ba Philistin baya kozwa ye pe banyokola ye ntango azali bapota na nzoto. Sikoyo ndeko oyo azalaki na idée ke soki amemeli David sango wana, David akosepela. David akoki kopesa ye mbongo to akoki kopesa ye parti moko na bokonzi na kati ya royaume. Nzokande David azalaki komona Saoul lokola papa pe lokola mosali na Nzambe. Ata mokolo moko akimaki Saoul ake kobomba na caverne. Saoul pe aye kaka na caverne wana afandi libanda balali. Bato oyo bazalaki na David, bato ya makasi lokola ba Abikai, ayebisi David abi papa tala moto oyo anyokolaka, pesanga nzela na beteli konga moko na akufa po tozwa kimia. David aboyaki ayebisaki na Abikai: je ne peux pas porter ma main impunément sur l'œil de l'Éternel. Ayebaki ke soki amami Saulo ekozala pona ye lisumu, ekozala pona ye malédiction, aboyaki likambo wana po ayebaki aza mosali na Nzambe. Sikoyo bato mingi bazalaki na idée ke bazali ba ennemi.
Zokade David azali komona Saul ennemi te, azali komona papa pe mosali na Nzambe. Tango azwi sango wana ndeko aye kopesa ye, ndeko akanisa ki David akosepela Bible ngalo lobi mbala moko David alongoli na kiti akwe na se abandi kolela pe apasoli bilamba na ye na ba oyo nyonso bazalaki na ye elongo. Babandi bango nyonso kolela pe David a décidé kosala jeûne, aboyi kolia komela pe kolala likolo na mbeto pembe na basi abandi kolala na se. Likambo oyo bato nyonso bazalaki pembeni pe basalaki lolenge moko. Na nsima atuni ndeko abi yo oza nani? Ndeko ayebisaki azali Amalekite, azali mopaya. Atuni ye abi pourquoi n'as-tu pas craint de porter ta main sur loin de l'Éternel? Pona nini obangaki te komama mosali na Nzambe pe kopesa ye kufa? Mbala bako David abengi moko na basoda na ye alobi boboma ndeko oyo makila na ye na moto na ye moko. Bien aimé, eloko nini Nzambe alingi koyebisa ngai na yo likolo ya komama basali na Nzambe? Oyebi ba église na lelo bato mingi bazwa yango lokola lokumu, kobemisaka kombo na basali na Nzambe, kotambusaka kombo na basali na Nzambe, kocholaka basali na Nzambe, kopibliaka faiblesse na basali na Nzambe. Awa na sina moi oyo moto azali sembo azali te. Bible ngalobi ce n'est que Jésus-Christ le fils de Dieu qui est juste. Moto nyonso azali na mabunga, moto nyonso azali na bolembu na ye. Ata ba grand homme de Dieu oyo totali na kati na Biblia pe basala ba mabunga. Moto lokola Abraham azali na promesse na Nzambe mais akendeki kozwa servante na ye mpona kozanga patience pe akweyaki na ye pe apesaki ezemi. Mais Nzambe a compté toujours les pères de la multitude. Na nzela na Abraham de Jésus pe abimi na génération wana. Bien aimé kati na kolo bapaka mingi kati na lingomba mosala na bango komemaka basango ya bapasteur epe na baresponsable mpona kotia bango na baconflit, mpona kotia bokaboni kati na église. Pe lelo église mingi ekomi divise mpona batrafic ya maloba, kati na bamama trafic ya maloba, kati na bajeune trafic ya maloba. Bato bazali so kobanga basali na Nzambe te, bato bazali komama basali na Nzambe butu lokola moi. Awa boye David alobaki na ndeko mpona nini yo obangi te? Ngai mpe naza koloba nango lelo mpona nini obangaka te kotanga kombo na basali na Nzambe lokola baando na yo, lokola basangasi na yo, kochola bango, koloba makambo na bango ezali malamu te ndeko. Bizaleli wana bamingi bakoti kati na malédiction sans le savoir. Bamingi boma na bango ebebi pe misala na bango ebebi. Makambo na bato na Nzambe etalaka moto te, ezali likambo na ye na Nzambe. Bible ngai lobi na mokanda na Psaume chapitre nango 5 verset 14 à 15, Nzambe alobi il n'est permis à personne de les opprimer. Il châtia les rois à cause d'eux. Bato mingi lelo bazali kobeta mafimbo mpona kochola basali na Nzambe. Molinga mikati na kolo bisika yo ozali na bizaleli wana, yo moto okoma trafika ya maloba na kati na église pembeni na mokambi kaka chochochocho makambo ya lokuta na kombo ya bato ezali malamu te, ezali kopesa yo malédiction. Eza na lisumu moko na Biblia bato mingi bayebaka yango te. Lisumu wana ebengami médisance. Ezali lisumu nini? Soki oyebi mabe na moto, oyebi bulumbu na moto, oyebi faiblesse na moto, soki omemi yango epai na bato mosusu, yo mpe osali lisumu. Bandeko, kola tolinga to changer bizali na biso, to se repentir, to komi na ntango na suka. Soki oyebaki ke ozalaka na comportement na kati na église, yo diacre, yo mama, po bokoma kofanda liboso na basali esika moko, botika bizaleli wana ezali malamu te. Molinga mikati na kolo, il faut tobanga basali na Nzambe. Bible elobi basali na Nzambe bazali ko mériter double honneur. Ata azali mosali na moke komona ye eloko pamba te. Nzambe azalaka na kanda likolo basali ya moke. Yango na alobi celui qui donnera ne fût-ce qu'un verre de l'eau à l'aide de ses petits, parce qu'il est mon disciple, ne manquera pas une récompense.
botika ko minimiser basali ya nzambe, botika ko mona ke bazali boya mike, ata moto aza na poste te, ata moto aza na grade te, aza serviteur, pesa ye respect, po bebisa kombo na ye te, pe kotambusa kombo na ye te. Oyo ezali libela nzambe, tika te nzambe apambola moko na moko. Merci tokomi na suka, topesi mbote na ndeko musée Christophe Mulaja kuna na Fepau na Kapala, na pesi mbote na musée Trésor Kitoko, na pesi mbote na musée Denis, na pesi mbote na musée Onésime, pe na pesi mbote na bapaka nyonso ya Fepau, tika te nzambe na papa na biso Frank Tambwe apambola moko na moko.